Zongo, bana baleli yo zongo kwe munwele yeyeyeyeye ejali oyo mama jadi kibene demi solo keyimbo demi solo keyimba bana Kongo ya yulelendo mwana tukenyi bango yesambelelele mugedilo yele mamelelelele. Soki omoni mwasi monoko asonge, mwasi asongisongi, tolela mboka ezanga kiseye. Nakoma kosambwa, mboka ezanga conseiller. Nakoma kosamba, mboka ezanga conseiller. Mibali bakoma bakuluna, mboka ezanga conseiller. Ale tudigi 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 ma. Ale tudigi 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 ma. Le tudigi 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 ma. Hey! Ye tudigi ma. Ye tudigi ma. RDC bayoka biso. Ye tudigi ma. Mwana mwasi azanga mabele, kombo na ye korubo. Ndenge baliaka te. Emizolololelelelelele mama lelelelele mabelele yelele mabelele yelele kuna kwangwe mama. Personnalité. Bonjour, bonsoir, babone na biso nyonso ya Personnalité TV esika ezwami bino. Eza humble servante na bino Doli ya Kambi, babila sans courroise, babila sans courroise. Ayaka kaka na biloko moko ya sika, biloko moko esalaka bien, biloko moko elongola bastress, biloko moko epesaka esengo na bandako. Botala kaka lelo weekend, nakanisi bino vraiment orchestre. Bozomona orchestre, kombo nango nini? Tomayindula. Babi elakisi ke avant osala likambo, avant oloba likambo, il faut quoi? Il faut raisonner vraiment. Babone ya biso, mama Doris Lema, la personnalité, babi avant oloba likambo, il faut raisonner vraiment. Yango natikeli bango. Bomoi mpe ndeko nanga mobali oyo, bango mo base présenter. Tomoni wana simbi eza nini? Eza nini? Nguma. Oh là là, nguma yango yo moko obomaki bango, obomaki ye to eza ndeni? Nabomaki ye nga moko. Obomi ye. Sikoyo ndenge ozotambola na nguma oyo boye, ba poto oyo wana asimbi vraiment eza nguma. Arlette Matoko, liso ya Nzambe, babita vraiment nguma, vraiment nguma. Sikoyo ozoteka yango, ozoluka moto akosomba yango to ozotambola yango obangisa bato? Sikoyo po oteka mafuta, oconvaincre bato, mafuta nguma yango ozoteka combien? Lakisa mesure yango ya 500 000 francs. Balobi 500 francs, 1000 francs. Babi mafuta ya nguma esalisa bamaladi ebele. Baoyo nyonso mpe baza mposa kosomba mafuta nguma, ndeko na biso opesi kombo nani? Oh, papa na biso Noel. Babi Noel kapi kala mingi mpe te, 500 000 francs. Babi nguma esalisa bamaladi ebele. Totiki eno asimba nguma na ye. Babi Doli Akambila Sakouraze asimbi nguma. Mbisi baza bakana motema, mon général John Kimbabu. Babi ambiance eza kaka ya boye, nulle part aya, toujours na Personnalité TV. Papa, kombo na nani mpe babone ya biso bayeba kombo na yo? Merci mama, kombo nanga Patrick. Patrick, bo moto asimbi lindanda. Kombo na ngai o mama abotela ngai Diego Musique. Oh, Diego Musique, producteur na biso. Ta Diego Musique mosusu oyo azobeta vraiment musique na kati ya Kina. Ah, ok, avant vraiment tobanda vraiment, hein, bosanti vraiment babi lelo chaleur, chaleur na kati ya plateau. Babi Diva Westwood, mwasi ya mbongo, babi maboko banque na kati ya London City. Natikeli vraiment bango mwa, natikeli bango bapesa biso mwa babi pesa elengi vraiment na la Personnalité TV, tosentir vraiment que ambiance eza. Papa na nga, orchestre eanime biso quelque temps, toleka. Oyo Ambiance TV. Personnalité TV. Ambiance Personnalité TV. Yeah. Bana baleli yo zongo, bana baleli yo zongo kwe munwele yeah. Ejali oyo. Kinshasa Munu aganye ya belo Ye munu eyelele Ye munu elelele Ye munu ebangwasho. Hey! Izile ye yula msunja ba mama kwa kendo. Izile ye yula msunja ba mama kwa kende. Izile ye yula msunja ba mama kwa kendo. Izile ye yula msunja ba mama kwa kenda. Watina kugombi ye kuna kimbo na kilembwa. Watina kugombi ye kuna kimbo na kilembwa. Jadi mundu elelele. Jadi mundu elelele. Mugesa mayanuge. Yaya mbote na benano. Nozala bebyangi mugedi. Bana Kongo ya benene. Bana Kongo ya yulelele. Wana tukenyi bango. Yesambelelele. Yesambelelele. Mugedi lo. Yele mami le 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 le. Soki omoni mwasi munoko asonge mwasi asongi songi. Hey! Elelelelelelelele. Bana Association TV mwana mama ya yule. Sanganjile lusingwele. Songanzile luzingwe amamelele. Songanzingwe luzingwe agede mama. Ay, masolo ezoleka te, Amalelele, mamelele. Bana Association TV. Ogeri TV amamelele ya ya. Ye ya ye le mamalelele le le. Eh, nani akosoutenir biso? Nani akosi? Bana Congo motema makasi. Tozocontinue kaka na ambiance. Oyoki papa na biso babengaka ye ya Diego Musique. Diego Musique ndoyoni azolela na yango akosoutenir bango. Botala vraiment bajeune garçon, baboyi na bango kuluna, baboyi na bango kotya bato maboko na poche, baboyi na bango kotya bato bamachette. Vraiment balingi bango batambolaka, babeti musique na bango, bazwi quelque chose. Bazoluka vraiment bato ya kosoutenir bango. Bo biso bomoni mwasi monoko nini o? Mwasi asongi songi. Soki mwasi bomoni mwasi monoko molai, vraiment vie na nga Ricardo Kalume babi ya Bundesbank babiso omoni mwasi asongi monoko molai eseki aza songisongi. Toza toujours na bango awa, toza na bango lelo. Vraiment tokosavourer vraiment nulle part ailleurs. Nde nayebisa bino bosabonner, bosabonner massivement na Personnalité TV mpe bopartage bavideo ya la Personnalité TV, parce que awa eza chaîne moko oyo esepesaka bino, epesaka bino bainformation ya bien, elingaka mpe bozala na bastress te. Nalingaka vraiment ntango bino bosepela. Doli ya Kamila Sankouros mpe asepelaka. Toleka vraiment na deuxième volume, vraiment lisusu mpo esepelisa mama na biso Doris Lemba ya Personnalité. Fumu na gaz, bokokolo badifficulté nini bokutanaka nango? Yaya, difficulté ezali ndenge nalobi wana. Eloko oyo tobanda yango kala, tobandi yango lelo te. Na difficulté ezali motu oyo akoki kosoutenir biso aza te, puisque ndenge totambolaka wana elingaka koloba keno nani oyo akoki kobima responsable na biso na makambo na biso oyo tozomarche na biso, tozomarche nango, puisque mabe nde koyiba mpe mabe zero. Mabe zéro. Va vie nanga Gracien Vice, le grand producteur na kati ya Bundes. Vie nanga Gracien, bandeko bango yo babi bamusicien bango yo, yo produisaka nango, babi yo produisaka bamusicien, okofula mpe bango. Vie nanga Gracien RDC artiste baleli vraiment. Bobanda musique yango quand? Bon, musique tobanda yango depuis décembre ya année passée na 2019. Oyo toza 2020. Etinda bino va boko moyemba? Eloko nini etinda biso te? Eza bide, puisque bide na ndenge nini, ndenge tozotambola boye, toza bajeune garçon. Lobi tokoki kobonga, tokobosana oyo nyonso, mais totiaka point te na vie ya motu. Mais tolobi boye, nalobi boye, ngai lokola Diego Musique nalobaka ngo, nakoki kosimba liseti te, nakoki kosimba bunduki te, soit nayiba eloko ya motu. Nayoka soni. Yango nazwaki idee oyo ya kozala keno batya biso maboko, lobi lobi mpe tokoki kozwa bapeti mosusu oyo bazokola balingi bakota na monde mosusu oyo bato balinga. Kuluna. Voilà, yango wana. Après bango. Bongo Diego Musique, bato bazotala la Personnalité TV, nalingi nayeba est ce que bokokutana mpe na moto mosusu atali biso alobi te Diego Musique ata obeta musique na ye na osepela, nazongisa bango classe to nakotisa bango formation, esala bino bien to bolingi na bino kaka bocontinue musique? So moto moko amonani vraiment alobi quand baza na mposa koyemba mpo musique mpe bonga mpe moko bakoyamba bino quelque part mwa français, moto moko amonani kabi te, malgré boyobeta musique, azwa bino en charge ya kotanga, esala bino nde? Tig, vraiment c'est une formation oyo ezali ezolakisa ke non, celui-ci c'est un intellectuel. Mais je ne refuse pas. Comme moi suis ici, suis diplômé, j'ai crossé mon diplôme en exercice 2016. Je suis indécise, mais na niveau oyo nazali, je fais la pédagogie. Oui. Na asali pédagogie, lelo akomobeta musique, vraiment hein, ezosala vraiment mpasi hein, bandeko bazotala biso vraiment hein, ezosala vraiment mpasi komona vraiment makambo ezoleka. Ndeko na biso aza D6, asali pédagogie na ye, mais so moto amona ye afutela na ye université, oke na yo. Pas de quoi, maman. Eza volonté ya Nzambe, moto alingi lobi lobi mpe ya des fois moto wana azoluka nga nazala na place oyo ya des fois nakoki koleka ye. Il suffit que non, reconnaissant ya motu nde esala. Okay, Diego Musique vraiment bakozala reconnaissant na motu nyonso akosoutenir ye ata na ndenge ya niveau na makambo ya classe, parce que aza déjà 2-6 na pédagogie. Soki osali vraiment boye, esali vraiment bien. Vraiment so osepeli va kosoutenir ndeko na biso, bato ya mitema malamu balanda la Personnalité TV, nayebi vraiment ke bozala mitema malamu, bapapa na bamama baboti ya mbisi basabaka na motema. Mon général John Kimbabu, baza vraiment bamama motema malamu. Namoni wana Arlette Matoko mpe, ye mpe azalaka sensible, liso ya Nzambe. Vraiment ezosala vraiment mpasi komona bajeune garçon oyo baboyi na bango kikuluna bazotambola. Mais tozongi lisusu na ambiance, babeta biso, babeta biso nzembo ya kikongo to ya monoko nini? Mpo oyo boyo tobeta biso kiyanzi na Eza kikongo wana tobeti, eza kikongo, mais Elingi eloba nini kasi? Voilà, kikongo oyo toyebi. Bayokaka kikongo te. Selo sur message eza na nzembo oyo toyembi wana, munwala elingi koloba ezali mawa na biso bato nanu tozotambola boye, bato bazoboya kosoutenir biso. Deuxièmement, ezali likambo bato ebele bakoki kofinga biso, mais boyeba ke no, yango mpe asalaka likambo motu nyonso tu asepeli nango. Oh, yango mpe Nzambe atombolaka na ye. Ok, tozocontinue kaka, ambiance eza kaka wana na orchestre ya biso ya Badiego Musique. Bakobetela biso lisusu nzembo ya mibale mpo esala biso vraiment bien bisika boni ya biso nyonso bozali. Bayembaki na bango wana si baleka oyo petit Diego, babetaki na bango wana si baleka oyo petit Diego, bayembaki na bango. Bayembaki na bango. Oyo wana si baleka oyo petit Diego, babetaki na bango wana si baleka oyo petit Diego, babetaki na bango. Babetaki na bango wana si babeta oyo petit Diego. Amono eza koya. Ça. Yakubanga ike ikeleve. Bwana obeti wasikaka fumu ya bwana ikeleve. Beti ikele, beti ikele. Beti ikele. Abeti ikele, beti ikele, bana babandundu numéro 1, numéro 2 ikeleve. Yaya Zimbabwe, Yaya Kanyabanga, Yaya Mwana Zimbabwe, Yabulama, Yabulama, Yamwana ya Davida Nunguma, Yabulama. Tala mwana otikala na ndako, mbongo osokola basani, opangusa ndako. Ngana kesha. Nakei koluka mbongo na biso oyo tolelaka ntango nakoya na ndako. Oza na debilo. Hey! Nga nakoma kolela mboka ezanga Kinshasa. Kolela mboka ezanga kiseye. Nakoma kosambwa mboka ezanga conseiller. Nakoma kosamba mboka ezanga conseiller. Mibali bakoma bakuluna mboka ezanga conseiller. Ayaya mboka ezanga conseiller. Nakoma kobanga mboka ezanga conseiller. Kolela mboka ezanga conseiller. Mibali bakoma mobulu mboka ezanga conseiller. Mobulu mboka ezanga con basi bakoma bandumba mboka ezanga conseiller. Boyoyo mboka ezanga conseiller. Allez, tudigi, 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 ma. Allez, tudigi, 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 ma. Le tudigi, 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 ma. Hey! Ye tudigi, ma. Ye tudigi, ma. RDC bayoka biso. Ye tudigi, ma. Mwana mwasi azanga mabele kombo na ye korubo. Ndenge baliaka te oyo ba petit rien baza na eloko te mais toza balobeli ya mboka. Tudigi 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 ma. Ale tudigi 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 ma. Ale tudigi tudigi ma. Tudigi ma. Hey! Yaya mwasi ya 12 heures lololondo. Chérie 12 heures lololondo. Makango 12 heures lololondo. Chérie 12 heures lololondo. Nakugwela babanjolo munwele. Nakugwela babanjolo munwele. Ya mwasi ya 12 heures nani akobala ye? Bazwi ye na bar, suka na ye esilaka kaka na bar. Yayelelelelelele. Mwasi ya 12 heures ndeko lololo. Mbacha matoyi yoko. Mwasi ya 12 heures yaye. Nakugwela bayayelele. Telefone ezali te. Nga nalelelelele. Telefone ezali te. Nimero ya ndako mune nafandaka wapyo na masino quartier 3 ndinge avenue Nzombo Gedilo munwe numéro 19 eh, nakolelolololo bagandila mwana mama. Merci vraiment. Ale communiqué kolo serré bloki kadeno. Oh là là, c'est que tu bloqué na bloc cadenas parce que toyoki boyebi mwasi ya 12 heures mboka ezanga mibeko lisusu ndeni okoki expliquer biso na toyoki. Mboka ezanga mibeko na ndenge nini? Puisque eza na mibeko na ndenge nini? Leta soki atelemi na esika oyo azali, alobi ke non, trop c'est trop. Nabanzi mpe leta aza zoba te, aza ya kotelema na ndenge ya bayanke, na ndenge ya basi oyo bazali bazokomiyeba te qu'est-ce qui se passe. Leta na ndenge nini tolobi bongo? Leta akoki kozwa conseil na eloko oyo na ndenge nini? Na eloko oyo ezali ndenge toza boye, toza na leta moko, toza mpe na ekolo moko, RDC Congo mon pays. Pas de tribalisme. Biso ezala biso bayaka. Nga naza Bandundu number 1. Voilà. Nga naza muyaka 100% 50 te, mais soki nazoloba boye mama ezosala pasi makasi. Bandeko na biso nanu bakuluna ata bakangi ye, mais lobi lobi okomona leta asali nini? Abimisi. Abimisi ye. Tout se passe pour l'argent. Mais l'État atelemela yango. Apunir bakuluna quoi. Voilà, eza moins sérieux. Ezala nga ndenge nazobeta boye, nazongi na ndako. Soki nazongi temps tardive. Trésor nyonso ozwi. Akoyeba lisusu te que non aza artiste na biso ya quartier. Akoyeba yango te. Akolia yo. Ni moke akoyeba yango te. Pas de pardon. Akoyeba yango te. Ni moke. Mais l'Etat asala mosala na ye. Oyo basi ya 12 ans. Eh, Mwasi ya 12 ans. Mwasi ya 12 ans nzambe na nga bana ki basi ya Kinshasa nde basi ya 12 ans vraiment vie na nga dido na kati ya Bundes. Eh, basi nyonso. Vie na nga zozo sepela sozo ra mambo nga na oyoka vraiment ba abonné na biso bo mona mambo yo. Hein? Diego Musique abengi biso basi ya 12 ans vraiment. Est-ce que ezalaka bongo yo bongo na biso? Voilà, maman, eza Mwasi ya ndenge na ndenge te. Mwasi ya couleur azali na mwasi ya demi couleur. Ah, expliquer biso mwasi ya couleur aza eh, na mwasi ya demi couleur eh, nzambe na ngai. Mwasi ya 12 heures aza mwasi oyo azosala mambu oyo azoyeba te. Akoki kozala na ndako ya libala. Ya des fois pe mariage basaleli ye tout consort mais Suka suka soki amoni lisusu mutu oyo aleki vie na ngai na mbongo ah, voilà. A trace nzela akimi. A trace nzela alobi ke non ngai naza mwasi ya bongo te naza mwasi moko ya mbongo kolala na ye na kolamuka na ye eza na ta oyo ya des fois mobali akendaka mosala mais ye nanu alamuki te ayebi akende ere akoya. Ayeba ata chaussette mobali alati te. Voilà. Aokipe mobali te wana siko mwasi nini? Mwasi ya 12 heures. Mwasi ya 12 heures babi lamukaka ye mobali na azokende mosala yebaka elamba alati pesa ye repasse. Ozoyoka Diego Musique ba conseil azopesa. Mais mwasi ya malamu nde azali mwasi ya 5 heures. Oh là là, basi ya 5 heures, banani wana baza basi ya 5 heures, wana moi basi ya 5 heures, maman na nga Doris Lema, la personnalité mbisi baza bakana, hein? Diva Westwood mwasa mbongo maboko banque basi ya 5 heures bango wana Arlette Matoko, hein? Ya na ngai vraiment Arlette Matoko, Arlette Matoko liso ya Nzambe, hein? Basi ya 5 heures, Julie Lotokola, babi mama sociale ye pe mwasi ya 5 heures. Mwasi ya 5 heures azali Mama oyo azoyeba papa na nga akendaka musala ya de fois alamukaka 4 heures il faut asokola alata heure akolata papa akobima nayeba alati eloko nini hein mama po ayeba ke non mobali na nga alati eloko nini. Alataki singlet couleur rouge yo olobi alataki bleu tellement olalaki oza mwasi ya 12 heures. Yango wana. Mais papa soki ake avant c'est que aza mwasi ya 12 heures. Oh papa ayaki nayokaki kutu te. Nani afongolelaki ye ndako? Oh, c'est quoi ça? Yo mama mwana afongola ndako ya papa hein? Mwana akofongola ndako ya papa te. Yo nde mama fo ozala eveille. Papa aye abeti kokokokoko. Papa ere awuti mosala amoni mama azoyamba ye na esengo vraiment ekozala bien. Maman bayamba ba papa bazala lisusu lelo. Ah, olobi yango sikoyo. Yango wana sikoyo toloba bakoma na bango basi ya 12 heures. Ok, bongo nayokaki lisusu à part basi ya 12 heures ba abonné ya biso bo comprendre vraiment hein, Doli Akambi la Sankoroise na landa vraiment nzembo wana nabaki na kotika ye Diego Musique te faut apesa nga explication. Mais nayokaki kote moko bi ke corbeau, les corbeaux. Eh, ba corbeau baza basi ya ndenge nini wana vraiment? Eh nzambe na ngai, ah lelo nayoka makambo ya mystique. Corbeau azali eza corbeau oyo ya ndeke te, eza corbeau ya mutu. Mutu akomi corbeau. Voilà. Babi mutu akomi corbeau, pardon na oseka. Omoni basi oyo bazangi mabele. Wana eza lizeze mwasi azanga mabele kombo naye corbeau mais mwasi oyo azangi misala mobali alingaka ye na pasi. Ok, bolobi na ndenge aliseseke mwasi oyo aza azangi eh, corbeau aza mwasi oyo azangi mabele mais na explication eza que mwasi oyo azangi misala malamu nde baobenga ye corbeau. Voilà. Ok, merci, merci vraiment Diego Musique. Yaya mwasi soki okomi impoli na ndako papa corbeau nini? Akokima yo. Akokima yo, azwili yo bambanda sans que yo moko nanu oyeba. Mais basemeki baye balobi ke no mama e yaya omoni mobali na yo tomoni yo na tomoni ye na mobali mosusu sans que ayeba c'est que ba caractère na ye oyo azofandela na papa eza malamu te. Yango nalobaki nanu mwasi ya 12 heures nani akobala ye? Soki omanifeste caractère na yo na ebandeli, soit na fiançailles, olakisi mobali kote oyo yo, kote oyo yo, mais oza seke oza utile te, okomi no corbeau mpo mabele eza te. Wana koya asimbi, wana koya asimbi. Ok, babi tellement so oza corbeau, okoma mwasi ya motu nyonso, parce que motu mobali moko ta osepela na caractère oyo aboyi yo, atiki yo, mosusu azwi yo, aboyi yo, mosusu azwi yo. Vraiment, babone ya biso babi a chaîne Atoli La Personnalité TV, bosabonner massivement mpe bopartage bavideo ya La Personnalité TV, esala biso vraiment bien. Nayebi ke bisika boza, bosepeli, bosepeli vraiment na émission oyo. Tokokabwana bango na loyembo yango nde naosala nga deya des annonces, mpo tokabwana na ambiance oyo tobandai nango, na chaleur oyo tobandai nango mpenza. Bango mpe bapesa banimero na bango ya telefone wana. Namoni Mama Doris Lema, La Personnalité, émission esepelisi ye. Namoni vraiment vie na ngai José Marques na kati ya Bundes, namoni Dido na kati ya Bundes, namoni Estache Nseke, cinq fois les nationalistes, Estache Nseke place aza, vraiment bambote ebele. Vraiment, oyoki masese, babi basi ya 12 heures, babesi biso masese bacorbeau. Vraiment, babi Diego Musique azoluka kaka producteur. Vie na nga Gracien, naolelaka vie na nga Gracien kaka nde tosololaka. So osali vraiment Diego Mystique, vraiment otindi ye na studio, ayembi, vraiment produire ye na label no, esala vraiment bien. Vie na nga Lolo Mutima, babi ya Lolo, ya Lolo, babi baproducteur, bozwa vraiment bato ya koproduire bango yeyo, vraiment esala vraiment bien. Namoni mama na nga Arlette Matoko, namoni MBC baza bakanda motema, mon général John Kimbabu. Nabosani mpe te ya telefone, mpo bato bazolanda biso ya mosusu bakoki kobenga bino mpo basoutenir bino. Voilà mama, ndenge nauti koloba, nimero ya telefone na ngai na miniti oyo eza te. Mpo na nini? Babloka ngai na butu. Nawuti kaka ndenge nawuti awa, ndenge naza boye, bomona ngai boye, nimero ya telefone na ngai basavore yango na bayanke kaka ya quartier na biso moko tofandaka na bango, oyo ngai napesaka basigarete banini, mais cigarette lokolo ezangi, balobi keno kata bakima cigarette bango bachikata. Voilà, chikata na ambassade yango, bayanke na ngai naza na bango pembeni nde bafimaka, mais basavore nga telefone. Basavore, bayiba ye telefone, eloba ye bayiba ye telefone. Baoyo nyonso bazala mposa omona Diego Musique, numero ya Mama Doris Lema eza wana, numero na nga mpe eza na ngai, naza adresse na ye. So boza vana na posa na ye, adresse na ye nazozwa ngo, naotya ngo na bloc note na ngai, vraiment na bloc note na nga, esala nga vraiment bien. Soki vraiment bosengi va bosoutenir ye, boluki kaka numero ya Mama Doris to Dolia Kambila Sankouraza, ça vraiment bien. Na petiki vraiment maloba omboka ya Diego Musique na ndeko na ye baanime biso vraiment, mpo tobandaki na ambiance, tosisa mpe na chaleur, esala vraiment bien. Tomona ya prochain numéro, mais avant prochain numéro ekota, tosavoure no mwa musique. Bye bye na bino nyonso. Nakosimba yango. Natika mwa micro. Eza koya eya. Ya betu mekwendo lolo, baba betu mekwendo nakolelelelelele bana toma yindule mwana toma yindulelele nazina ya Diego ya kwisa mama demisololololo ya misike. Emizololololololololele mama lelelelele mamelele yelele mamelele yelele kuna kwangwe mama, kuna kwangwe mama, bana bakwangwe mame. Yaya Trésor ndinge munwe yaya deyo libaloga wakumama jango ye ndinge ya kwendo. Mwasa duzere mame yeyele, mwasa duzere mame mamele, soki amoni duzere, duzere ye koki Nzambele aprepare maloba na ye. Ah, Nzambe na ngai ye yeye mamelelele, mwasa duzere alalaka pongi te, Nzambe oyolololo mamele. Bolingo etikala lisusu te na mboka oyo. Hey! Me lengela papa na ndenge bozalaka na kifiance. Yasimbelelelele yaya mwasha duzere londo mwasha duzere yasimba mama nakobenga jerelume yako yembo nakobenga marishale akobeto demi mboko mwana mama yasimba bana bakwangu nakudile. Yeyeye mame ya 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 mamele mamele le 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 le. Toke. Rrr, Tsikita tsikita ta ta. Merci beaucoup.